Bon, c'est une parenthèse, Moko. Tu le vois qu'il y a double nationalité. Les gens ont crié. Mais nous avons vu notre président, le président Moïse, à quel point il n'y a pas de banani et pas de banani. Alors que les gens commencent à réfléchir. Ce qui est maïs, babimisi loi na boy loi wana. Ce qui est le président, baboy na la président babimisi linga loi. Alors que ne font pas banani. Si autant va lobby. Banani va penser quel conseil. Si autant que lobby, c'est-à-dire que batu ba moni pena ba image bimi, bazoyema azali congolais. Mais lelo yemo kwa ke fund pas yaba tataleki na ye. Si vous avez le si vous Congolais, nous, je voudrais aujourd'hui que les Congolais, 100%, c'est-à-dire de père et de mère, total en amisu. Biso mukolo premier aux abiso. Donc ne vous ne pas ya banani. Si vous to sangana, to tika kokabwana, to zali onga muta fayulu, onga muta fachi, onga mutu ya Tshisekedi, onga muta boye. Non, dans un pays quand il s'agit de la nation, bato ba sangana kapona kubunda pona ekolo. Ba Rwandais, ba côté Libiso, ba Burundais, mais toza divisé, on a muta wera, on a muta jib. Ce sont des choses que nous devons arrêter. Au moniteur ou ba entreprise ba tongaka. Na loi, na la kibino déjà à partir de la semaine prochaine. Na bana ko bongisa ndenge ni to sala yango mais à partir de la semaine prochaine to bana ko tanga code minier. Pour que les populations to maîtriser ba loi na mibeko ya mboka na biso poto ba ndenge ni to sala nini to ko bunda. Donc je disais, population doit se plaindre. Dans le code minier, il y a la responsabilité sociétale des entreprises. C'est-à-dire, entreprise, quand vous vendez pas nabino. Entreprise, on a la population makambo moko boye. Mais l'entreprise de Panzania na RDC basala yango te en complicité na bakonzi. Bakonzi nini? Ba bourgmestre, ba gouverneur, bakonzi a aner, bakonzi a c'est-à-dire batonio soyo bakonzi a mine, ba redevance o ba futaka na l'état et belé ba redevance wana et ça la kamusala esengélité pour la population. Les lois sont que na mboka mo organiser na quoi ça ba appel na benga ba députés provinciaux peuple na bino azonio kama bato ba votaki bino bazonio kama ba députés provinciaux bokende kotala mais moyen to benga ba députés provinciaux te po ba députés provinciaux bayebi mais bakangi miso et belé koute ba député provinciaux banda ba vota bango c'est-à-dire soka longo na mboka na kuna na selo ye awa na Lubumbashi akozonga lisusu te akoma na nzele ya chinoise ye pa koma muta ba minéré ye pa koma mutu ya ba entrée ça ne va pas. Nous aurions pu demander aux députés nationaux de venir, de regarder, de trouver des solutions. Mais à quel député national, à quel bureau tu vas aller demander? Parce que bango tout ba koma batu yaba jena. Entreprise MMG, bazali ko boaka acide na katia ya mai. Nous y sommes allés, nous avons vu. Vous avez vu le reportage. Maiwana bomoni maiwana, yango lokola l'état. Lokola MMG, bachela bato ya mboka wana maite. Rivière wana yango bana basokolaka, yango bamelaka mai, makamona ba onyo surtout bilamba basali basokolaka na rivière wana. Mais bazali ko boaka acide na kati. Bato bazali ko bela, vous avez vu les images. Les enfants sont malades. Nalobi boye. Est-ce que bana na bino, ce que bani ko bima makwanza bazo bela. Ce qu'on a dit, est-ce que pouvoir ngo tozwa ki yango na ndenge yake, biso totina bana biso bakende kotanga na poto, bana ya bato bazo ko voter biso, bavana na bamboka. Ba entreprise on a besoin futa biso mbongo pour que baboka ba acide na mai biso to tiki bango banyo kwa maka. Et nous allons encore revenir en 2023 pour dire population n'a pas voté biso. Vous avez vu cette jeune fille? Moi nana moké alobi azo suba makila na mama wana. Basi bazo ba problème à maladie dans tout. Mais qu'est-ce que nous devons faire? Qu'est-ce que nous devons encore dire? Est-ce que si nous disons ça, ça veut dire que nous sommes contre vous? Je voudrais vous dire, et je voudrais interpeller ici Madame la ministre. Et ça me fait plaisir que là, Maman Eve Bazaïba. Bato ba rolanda émission sur Maman Eve Bazaïba rolanda. Na bige bokene web c'est Maïsa Lobaki, Maïsa na lobi na ye, na lobi na Maman Eve Bazaïba. Maman Eve Bazaïba a passé du temps à bandi politique, je pense ou je suppose na UDPS. Aux côtés de papa, notre sphinx. Papa Etienne Tshisekedi. Babundi mingi. Babundi c'est dictature ya Mobutu. Après, allons à côté MLC. Après, tout le monde est dans un rassemblement, na Fayoulou. Mais qu'est-ce que maman Eve Bazaïba a l'obi na bisoté?
que mboka bazo gérer mabe, mboka ba yiba pouvoir, mais lelo ezali neti ba koti pena na mutu pena sopia koti na carré, bazui pena penalty, bache. Mais makambo nyonso au ministre F bazali ba ndeko bisa so tangu ya zalaki na opposition. Tangu zalaki na Fayulu. Qui bazo nyoko la population. Yé lelo a commis et sikawana. Mais qu'est-ce qu'elle fait pour cette population? Parce qu'elle a dit qu'elle se battait pour notre liberté, pour notre bien. Mais aujourd'hui, elle a la signature. Elle peut interpeller ces sociétés. Comment est-ce que dans notre pays, société, la population, mais bino bovandi bozotala. Après ce que va salir bino ba mission boya na katanga boye. Bokoti na ba société na ba pesi bino mbongo bolé. Après vous avez na Kinshasa bofandi. Mais écoutez, je sais que toutes les autorités ne sont pas mauvaises. Il y en a beaucoup qui sont bonnes. À toutes les personnes qui aiment ce pays, à toutes les personnes qui ont le souci de ce pays, à monsieur le chef de l'État, monsieur le président de la République. Ça, c'est un cas isolé. Mais dans tout le Katanga, dans tout le Congo, c'est comme ça. Quand il s'agit des étrangers, quand il s'agit des expatriés, ils ont toujours raison sur les populations. Nos enfants, vous envoyez vos enfants en Europe. Bino bogoti da bana bino bakende kotanga baza na ba nationalité belé biso nana kolobela biso. Alors nous devons nous prendre en charge. Je voudrais ici que les uns et les autres, que toutes les personnes, je répète, qui aiment ce pays, nous assistent dans ce combat. Nous allons porter plainte contre la société MMG. Bokoyoka na bino te, bokoma na bino ba corrompi, ba opeso mbongo olé. Donc porter plainte contre MMG na ba instance internationale. Vous comprenez nga? Ce que tu civis na ba instance internationale, tu porter ba plainte na Samai. Na Samai. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Chat Télévision. Activez la cloche de notification. Voilà, merci Nabande Gotou Baza Scotché na Info Wantanchi, merci na ba chaîne partenaire Nyoso au Baza Bongo Kolanda Biso pe na moment o bande Biska tout bozam na kata RDC Mobimba, pourquoi pas na monde entier pour bolinga bongo Info Wantanchi. Sans plus tarder ndeko Maïsa Chibango Mbote na ondeko et puis expliquer biso mana de comparaison kenda ki esuka ki ndenge nini. OK. Je voudrais ici d'abord remercier toutes les personnes qui de près ou de loin nous ont soutenus. En tout cas, je tiens à vous remercier sincèrement et remercier aussi, je sais que on a le bayango, c'est Kaming, mais c'est vrai, il faut le faire. Le chef de l'État, le président de la République, l'État de droit est malade, mais l'État de droit fonctionne quand même. Donc merci à la justice congolaise et merci à tous les amis téléspectateurs aussi qui nous regardent et qui nous ont soutenus. Pour les détails, je pense que vous avez importanté, mais nos très chers amis téléspectateurs, na émission Eleki est le mot de très important. Il faudrait bokangayango, il faudrait tokangayango, puis il faudrait toyebayango et que c'est vrai. Je t'avais dit, mon cher frère, quand l'Éternel approuve les voies d'un homme, il dispose favorablement à son égard même le plan de ses ennemis. Je vous ai demandé, na tunaki, Baibisanga, pourquoi on voulait m'arrêter. Mais Elogoza et Sengolelo, ils allaient que par rapport à un reportage je voudrais dire à les téléspectateurs Lelo, à Congolais surtout qui ont soutenu le travail que nous faisons. Bravo à vous et merci beaucoup de votre volonté manifestée. Parce que le gouvernement a pris des décisions, parce que l'armée a pris des décisions, ce qui tous eu occasion. Parce que les hautement politique, ils appellent hautement sensible. Et c'est mon téléspectateurs Lelo. Des décisions et des grandes décisions ont été prises. Il y a même des gens aujourd'hui qui sont en prison. Les efforts sont en train d'être entrepris pour que l'État fasse plus. Mais, à niveau haut, comme Lelo, il y a déjà le gouvernement Maboko. Bien que Maboko n'a pas dédouané binoté. Na makambu oyo bozo continuer na nukosala mais na makambu oyo biso to bande ko luka ya dossier sase ya dossier Chamitumba en tout cas bana ya likasi bo sepela bana ya sase bo sepela parce que des solutions ont déjà été prises et beaucoup d'autres solutions et des grandes décisions et zo na mikolo tozo kende awa to la kisabino yango. Voilà, merci Binomo Bolande nga expliqué ba détail mingi ya bombi ya boy koloba yango maintenant lelo oyo bombela ki biso ni pona bande ko to balingaka Info Wantanchi. Lelo
na memeli bino dossier mususu otozo bana lelo enquête. Certainement, tu vas continuer peut-être pendant 2-3 semaines. Na osenga na ba ministre, na ba députés provinciaux, na ba députés nationaux. Boke nous fou nanga déjà heureux. Boke ne déjà boyebisa bango parce que tolobaki quand nous avons combattu le pouvoir il y a 18 ans dans Mboko. Quand nous avons fait des promesses à la population, on a un candidat député, on va voter na Baongate, on va voter qui Daniel Safou. On va voter qui Papa Molière. Mais bisonio sowana tobunda pour l'établissement d'un état de droit. Tolobaka que soki Kabila Longwe biso tozu pouvoir. La Bible dit non, je voudrais dire la démocratie dit. Je voudrais donner la définition de la démocratie pour nos téléspectateurs les sous-sous. La démocratie est un système politique dont le pouvoir émane du peuple. C'est-à-dire que la démocratie est un système politique où le pouvoir et si mami na maboko, il y a peuple. Tout le monde a un pelelo. C'est-à-dire biso to la kaki que toko koti sa démocratie na kati ya mboka. Mais aujourd'hui le peuple se plaint sur le fait que tokomi, même si je ne suis pas au pouvoir, je parle au nom de toutes les personnes Bana Limité, je parle au nom de tous les combattants de l'UDPS, tous les combattants de la vérité, tous les combattants batu oyo peuple atielaka motema o babundelaka peuple biso nyonso na babana ya poto bato ya diaspora auto bundaka pour que le peuple se retrouve. Tolobaki que soki système politique est changé, qu'est-ce qui va se passer? Peuple a recouvrir ba droit na ye. Mais tout le monde dit que bateau va changer, mais le système politique est changé. Nous allons continuer à nous battre parce que les choses doivent changer. Le Congo aujourd'hui, que l'on vous le dise, est 5 fois plus cher que les États-Unis d'Amérique. C'est-à-dire que les richesses que nous possédées, elles sont 5 fois plus ébellées que les États-Unis d'Amérique. Mais d'où vient que ozo kene na bamboka esika minéré zobima ozo mona pasi eleki bana bako liate bato bako kufa na nzala bako kufa na ba maladie pendant que nous avons des autorités mais que nos autorités ont refusé de travailler pour le peuple et que ces autorités travaillent aujourd'hui pour les intérêts des étrangers. Je voudrais vous emmener, très chers amis téléspectateurs, dans le village Sela. Ezamousikate, à 25 km de la ville de Lubumbashi. Je ne vais pas faire de commentaires. Pour le biwa kolobate go maïsa lobaki. Na lobaki déjà mikolo na lobate na jeune prière. Na tika la population bango mo ba loba. Après boke ne peut ko funda population, ba kanga pe population. Po les arabiens to somo ba chapeau, les arabiens to somo ba polo to décoré, to ko sa population bo voter biso. Mais les loyo, tant que population a voté yo, o muta ba chinois. Omi camarade ba canadien mais ba canadien yo yaki na bango bazo sa la population nini total. Notre enquête d'aujourd'hui nous emmène dans le village Sela, à 25 km de la ville de Lubumbashi dans le territoire de Kipushi. Dans ce village où l'on ne rencontre pratiquement pas d'école, il n'y a pas d'électricité ni d'eau. Aucune structure de santé valable, moins encore une structure de développement. C'est dans ce village, dans ces environs, que l'entreprise MMG est installée. Nous allons directement au centre de santé du village pour comprendre ou pour tenter de comprendre l'objet de la détresse de la population qui nous a fait appel. À ce qu'il paraît, l'entreprise MMG déverse dans la rivière du village des déchets acides. La population qui ne sait à quel saint se vouer se plaint. Écoutez. tozomona pasi hôpital oyo nde eza kosoigne ngai na age oyo naza nango azotanga makila depuis mois ya avril lelo lokola boye ntango mosusu lokola bokomi ekosala ke ngai naza na kosuba makila na mikusa na nzoto mobimba ezali koderange ngai mama kutu amemaka ngai na bilanga tokende kosokola bilamba ntango tokomi pembeni ya rivière depuis mokolo wana nakoma bongo na difficulté ngai soki nayoki posa ya kosuba il faut kaka
kaka makila ebima na ebandeli ezobima ebele epi na suka lisusu ezali kaka kobima. Ngai nakufela papa na mama nazangi mutu ya kosunga ngai na fami mobimba na tikala ngai moko awa pe loboko eza kosala nga pasi na choc o naza nango. Je tremble, puis je me fatigue beaucoup, aussi j'ai froid. À cause de l'eau que la société a versé l'acide. Nazo senga et puis et pas autorité mingi o bazali kolanda biso vraiment basunga biso parce que kotoyo société o elingi eboma biso awa na kati ya village sela. Nazo senga et puis et pas autorité mingi o bazali kolanda biso vraiment basunga biso parce que kotoyo société o elingi eboma biso awa na kati ya village sela. Ngai nazana pota na makolo makolo ezali kosala ngai pasi ekomi kopola ngai likolo ya bamai oyo ekomi na acide na kati o société oyo ebwaki na kati ata mai yango soki omeli eza kosala estoma pasi makasi na mikusa na nzoto acide eleki mingi yango toza kosenga na baautorité basunga biso epi estoma eza kosala ngai pasi. Biso tozalaka na misala awa na sela tozobundabunda mpona kosala bilanga pe babongo kovivre mais depuis mai oyo ekoti na kati acide ezali kopesa biso pasi kokende na bahopito eza kosenga biso bambongo ebele tolembi mpona société oyo mmg eza kopesa biso pasi balingi koboma biso. Angara ma maladie ne tupata. Maladie ne tupata ko bengini be. Ngana lobi boye moi to vivre bien ezate. Bota la maladie to komi nango. Ba misusu baza kusuba makila ba misusu moi ba kile bilangi ezate parce que mai ezali ya kobeba. Libumu ezali kosala pasi epizoto ba malaria libumu makambo ebele bele. Oyo MMG amemeli biso awa na kati ya village. Biso toyebaki te ke mai oyo ezalaki na acide kaka bango moko nde baye kolobaki ba mai oyo ezali ya kobeba tosalela yango lisusu te pembeni ya mai batika paske biso awa tobandaki kosenga bango soki moye ezali balukela biso esika mosusu ya kokende paske biso bamisusu oyo banda toya awa tovandaka kaka awa ngai naza deja na bana 8 epi na mwasi moko na kosala ndenge nini yango tosengi baautorité bameka kosunga biso mpona problème ya société oyo. Ngai nasali 8 awa tozali awa depuis kala mmg abandaki kosomba bilanga na biso na $100 awa siko ndenge mai ekomi ya kobeba tokosala lisusu nini mwai ya kolia ezali te mbongo ezali lisusu te biloko na biso pe ekomi ya kobeba toza kosenga balukela biso te sika mosusu tokende kosala mmg nde esika mai oyo ezokouta acide ezokende ezosala biso libumu pasi ya kosakana te tosengi balukela biso esika mosusu toyeba kosala mosala na biso. Akuye aturipe manyumba yetu fashila na leta anapenda kutuweka tuweke ni kutuyengea mtu yengeye sala yetu haitakufa sala yetu iendeleshe jina ya Stella iendeleshe. Voilà, tout ce qu'on a besoin surtout dans info en tanchi, ndeko mais tibango. Mais quand on explique biso elo koni zo salama na village Sela. Na village Sela bouti kolanda, population azo se perdre. Azo se plaindre plutôt. Parce que c'est une entreprise monene batongi kuna. Au moni tango ba entreprise batongaka. Na loi na lakibino déjà à partir de la semaine prochaine. Na banda ko bongisa ndenge ni to sala yango mais à partir de la semaine prochaine to banda ko tanga code minier pour que les populations to maîtriser ba loi na mibeko ya mboka na biso poto ba ndenge ni to sala nini to ko bunda. Donc je disais population se plaindre na code minier za na eloko mo ba benga ba responsabilité sociétale des entreprises na oyebisa bino yango c'est-à-dire entreprise tango yeba vendre pa na bino
entreprise wana basengeli kosala la population makambo moko boye. Mais ba entreprise panzani na RDC basalaka yango te en complicité na bakonzi. Bakonzi nini? Ba bourgmestre, ba gouverneur, bakonzi ya ANER, bakonzi ya c'est-à-dire bato nyonso yo bakonzi ya mine, ba redevance o ba futaka na l'état et belé ba redevance wana et salaka musala esengeli te pour la population. Égalité pour la population. Parce que na kati ya ba redevance wana lelo yo ba pesa ki même na code minier to kolanda yango obligation que ba banda ko futa yango directement na ba territoire, na ba entité décentralisée pour permettre à ce que likolo kuna ba liaka souté. Mais to moni que même ata batu ya o ba sengeli ba za penepene ya population na ba député. Ce qui société de sengeli bito sala nzela ba député ba bo pesa biso. Ba député bazo sanini bazo lia bambon. Donc je disais à mes téléspectateurs, la population se plaint. Pourquoi? Entreprise MMG bazali ko boaka acide na katia ya mai. Nous y sommes allés, nous avons vu. Vous avez vu le reportage. Maiwana bomoni maiwana yango lokola l'état. Lokola MMG bachela bato ya mboka wana maite. Rivière wana yango bana basokolaka yango bamelaka mai makamona ba onyo surtout bilamba basani basokolaka na rivière wana mais bazali ko boaka acide na kati bato bazali ko bela. Vous avez vu les images, les enfants sont malades nalobi boye. Est-ce que bana na bino ce que bandi ko bima makwanza bazobela ce qu'on a dit, est-ce que pouvoir yango tozwaki yango na ndenge yake biso totina bana biso bakende kotanga na poto bana ya bato o bazoko voter biso bavana na bamboka ba entreprise on a besoin futa biso mbongo pour que babora ba acide na mai biso to tiki bango banyoka maka. Et nous allons encore revenir en 2023 pour dire population n'a pas voté biso. Vous avez vu cette jeune fille moi nana moké alobi azo suba makila na mama wana basi bazo ba problème à maladie na nzoto. Mais qu'est-ce que nous devons faire? Qu'est-ce que nous devons encore dire? Est-ce que si nous disons ça, ça veut dire que nous sommes contre vous? Ça ne dit rien. Mais le plus important, c'est que réfléchissons. Nous avons pris le pouvoir pour aider la population. Nous avons pris le pouvoir pour faire les exigences de la population. Pas pour laisser la population souffrir et commencer à défendre les intérêts des étrangers. Ces enfants ici, ils ont abandonné l'école. C'est-à-dire, bana, malade, l'équipe a qui ne sous classe. Makambo ya gratuité de l'enseignement. On n'en parle même plus. Ministre en azakaka, c'est-à-dire que il y a une négligence. Les services de protection de l'enfance n'existent même pas dans notre pays. C'est horrible. Maintenant, solution nini ou esengeli na bino bozo aux experts en communication bande ko ba autorité bazolanda population zolanda esengeli solution nini ezoma pona village c'est là. Pour la kaka bande ko village c'est là mais pour tous les Congolais, je vous demande mes chers frères, nous devons nous prendre en charge. Et nous allons lancer ce mouvement, que Dieu nous aide, nous devons nous prendre en charge. Pourquoi? Les lois et ceux qui ont organisé appel, na benga ba députés provinciaux, peuple nabino, azonio kama, bato ba votaki bino, bazonio kama, ba députés provinciaux bokende kotala. Mais moyen to benga ba députés provinciaux, ça pas ba députés provinciaux bayebi. Mais bakangi miso et bele koute ba député provinciaux banda ba vota bango, c'est-à-dire soka longwe na mboka na ekuna na selo ye awa na Lubumbashi akozonga lisusu te akoma na nzele ya chinoise ye pa koma muta ba minéré ye pa koma mutu ya ba entrée. Ça ne va pas. Nous aurions pu demander aux députés nationaux de venir, de regarder, de trouver des solutions. Mais à quel député national, à quel bureau tu vas aller demander? Parce que bango tout ba koma batu yaba agenda. Quand le président, M. Mbosso, que je salue, a sali et loko babengaka babiye na bango bayaka pour na contrôle parlementaire, bakoya bakoti na kata ba société, ba pesi bango mbongo, bakokipe population té, bakokipe passe ya population té. Voilà le système dans lequel nous vivons. Je voudrais vous dire, et je voudrais interpeller ici Madame la ministre, et ça me fait plaisir qu'elle soit là, Maman Eve Bazaïba. Bato ba rolanda émission sur Maman Eve Bazaïba rolanda. Na bige bokene go c'est Maïsa Lobaki, Maïsa na lobi na ye, na lobi na Maman Eve Bazaïba. Maman Eve Bazaïba a passé du temps à bandi politique, je pense ou je suppose na UDPS, aux côtés de papa, notre sphinx. Papa Etienne Tshisekedi. Babundi mingi. Babundi c'est dictature ya Mobutu. Après alonga koti MLC.
Après, tout le monde est dans un rassemblement, na Fayulu. Mais qu'est-ce que maman Eve Bazaïba a lobby na bisoté? Que mboka bazo gérer ma bé, mboka baïba pouvoir, mais les lois, les alinetti, ba koti pena na mutu pena sopia koti na carré, bazu pena penalty, bache. Mais ma kamunion so au ministre Eve Bazaïba on est ça, so tangu ya zalagi na opposition. Tangu zalagi na Fayulu. Qui bazo nyoko la population. Yé lelo a commis et sikawana. Mais qu'est-ce qu'elle fait pour cette population? Parce qu'elle a dit qu'elle se battait pour notre liberté, pour notre bien. Mais aujourd'hui, elle a la signature. Elle peut interpeller ces sociétés. Comment est-ce que dans notre pays, société, la population, mais bino bovandi bozotala. Après ce que va salir bino ba mission boya na katanga boye. Bo continue ba société na ba pesi bino mbongo bolé. Après vous avez na Kinshasa bofandi. Mais écoutez, nakasai bambisi bakufi me balamuki. Mais awa batu. Ndi bazo risquer vie. Bah voilà. Non, nakasai balamuka ki basai nini? Bazui pe ba décision. Bazui décision nini? Ba collaborer na ba angolais? Non, ndi ba accepter ango. Bon, bref, ce que je voudrais ici demander, je disais, dans un état normal, j'aurais pu demander à nos autorités d'agir. Voilà. Mais awa autorité nini tozana e obisolelo toriko sala kosenga. Je voudrais demander, je sais que toutes les autorités ne sont pas mauvaises, il y en a beaucoup qui sont bonnes. À toutes les personnes qui aiment ce pays, à toutes les personnes qui ont le souci de ce pays, à monsieur le chef de l'État, monsieur le président de la République. Ça, c'est un cas isolé. Mais dans tout le Katanga, dans tout le Congo, c'est comme ça. Quand il s'agit des étrangers, quand il s'agit des expatriés, ils ont toujours raison sur les populations. Nos enfants, vous envoyez vos enfants en Europe. Bino bogoti da bana, bino bakende kotanga baza na ba nationalité belé. Biso. Nana rolobela biso. Alors nous devons nous prendre en charge. Je voudrais ici que les uns et les autres, que toutes les personnes, je répète, qui aiment ce pays, nous assistent dans ce combat. Nous allons porter plainte contre la société MMG. Beaucoup de corrompi, donc porter plainte contre MMG dans l'instance internationale. Vous comprenez? Ce que tu signes dans l'instance internationale, tu porter plainte dans sa maille. Dans sa maille. Non, pour moi, on a moukili, et comme il te porte plainte, ba juge, ba magistrat, ba tuna bango, ba coopérer, ba pesi bango mbongo, ba lembongo. Justice est commis, ok go funa, taka ba souhaiter mi neti MMG. Ils doivent savoir bah MMG qui sont cotés en bourse. C'est-à-dire que nous allons travailler pour que sur le plan international, la voix de ces villageois-là soit entendue. Et que sur le plan international, que les grandes instances sachent qu'ici, MMG pollue les rivières et qu'en complicité avec certaines autorités de ce pays, aucun compte de la population n'est pris. Et de deux, ceux qui sont sollicités, aucun ensemble est porté plainte. Pour la moukilia, ils ont aussi mbasouté. Ba corrompu ba legi mingi. Aucun ne boy ba bengi mukonzi ba pakolier mukonza sa nini akangi muno. Il faut siko bilo asama e bando sala. Tu sais, moi, je vais te dire une chose, hein, que les amis téléspectateurs qui me regardent me prennent très au sérieux. Je ne suis pas le genre de journaliste qui passe à la télévision pour me faire rire, non. Quand je dis je vais le faire, nous allons le faire ensemble avec ceux qui aiment ce pays, ensemble avec les personnes au Motema na bango na kati ya Congo. Bon, pesanga parenthèse, moko. Tu le vois, il y a double nationalité. Les gens ont crié. Mais nous avons vu notre président, le président Moïse, à Kekofunda Biso et pas Yabanani et pas Yabandekonae. Alors que les gens commencent à réfléchir. Ce qui est miles, babimisi loi na boy loi wana. Ce qui est na inaza le président, baboy inaza la président babimisi linga loi. Na que ne font pas banane. Ce qu'on tang ba lobby. Banane ba pesa ke conseil. Ce qu'on tang to lobaki alobi, c'est-à-dire que batu ba moni pena ba image bimi, bazoyemba azali congolais. Mais lelo yemo kwa ke ko funde pa yaba tataleki na ye. Si ko to lobanine. Congolais, nous, je voudrais aujourd'hui que les Congolais, 100%, c'est-à-dire de père et de mère, total en amisu. Biso mukolo premier aux abiso. Donc ne faut pas ya banani. Si vous to sangana, to tika kokabwana, to zali onga muta fayulu, onga muta fachi, onga mutu ya Tshisekedi, onga muta boye. Non, dans un pays quand il s'agit de la nation, bato ba sangana kapona kubunda pona ekolo.
ba Rwandais ba côté biso ba Burundais mais toza divisé onga muta wera nga muta jibe. Ce sont des choses que nous devons arrêter. Onga muta Kutino, nga muta Mutombo, nga muta Denilesi. Nous devons arrêter. Na ina pesa bino boye. Na kati ya système na biso, première loi. Nous devons nous prendre en charge. La première loi c'est quoi? 1. Le respect des autorités et des lois du pays. Moto o alingaka mboka na ye ya liboso respectaka ba loi constitution na ba loi nyonso ya mboka na ko expliquer bino pona nini parce que loi nde moto batelaka bato to boyikote yango te po yango moto batelaka biso to ko renforcer nde yango pe to bunda pona renforcer application ya ba loi wana. De deux ko respecter ba konzi. Le premier rebelle na kata mukili ava biso to bota ma Satan nzamba bengana ye. Et sengeli toyeba que l'amour de Dieu triomphe sur tout. Je pense que les téléspectateurs vont comprendre. Bato bako kosa biso, to le kaka na TV, to finga ka bakonzi, to lo baka boye to boye. Bazo ko ndir biso na erreur. Parce que à travers l'amour et le respect des autorités, nous pouvons vaincre ceux des autorités au bazamité mamabe, bazali ko combattre bien-être na biso population. Pour terminer, je voudrais remercier ici le président Médard Dié du parti politique Soleil qui nous a aidés en tout cas à réaliser ce reportage. Et je pense que dans les jours qui viennent, tu vas interview naïe parce que le parti politique naïe va combattre pour l'écologie. Je voudrais ici faire un clin d'œil aussi à Madame Judith Kingala qui travaille aujourd'hui avec la Première Dame et nous félicitons la Première Dame qui vient de Kisangani. La Première Dame à Outi Kisangani, c'était très bien l'organisation, elle a reçu un bain de foule. Mais je voudrais faire un big up, mention spéciale na population à Boyoma. Bana Boyoma, mention spéciale. Et le Rotolobi, nous devons nous prendre en charge. Et ça a une signification. Bon, on a un exemple en 1 minute. Bana Boyoma, Baboyi, Maman Denise Abimisa, Mukonza Snell. Pour Mukonza Snell, selon Bana Boyoma, ça la bienté. Faut pas longola ye. Ndenge kalamingi te tozo longola ministre et environnement toko longola yo. Je vais expliquer aux gens à travers la démocratie comment est-ce que nous pouvons agir au lieu d'aller faire des marches to kende ko sa ba marche to toki ba beti biso non. Toko ba nane toza boy tozo longola pena ba ministre. Neti mama Eva Zayi ba to longoli yo musala. Po makambo ya environnement occuper yango bien te. Vous comprenez le quoi? Ba maman ya ba soda, basi ya ba soda na Boyoma. Ba expliquer maman Denise ba salaire ya ba mibali na biso, c'est-à-dire ba soda ya Boyoma, bazo futa ma bienté comme ba soda na ba policier ya République démocratique du Congo, mais bazo futa ma bienté. Ba maman ba sengi ba soda ba koma ko futa ma malamu. C'est comme ça qu'une population agit et c'est comme ça qu'une population se prend en charge. Je pense que en 1 minute, je vais vous laisser regarder cet élément ya ba maman ya Boyoma ndenge ba ko senga na maman Denise. Yebisa papa ba futa mibali na biso malamu. Voilà. Voilà, merci Nabino Toubozo qui vraiment libakoué Rolanda info ou entanchi to banda qui bien to comme pena souka balobi tous les coups sont permis sauf les injures. Merci Bandego Touada Scotché. So bo benga biso numéro ezaka wana na se bo benga mingi na numéro na bo informer biso na makambuti zo le kana katia mboka na biso RDC bisika Toubozali tokozala pe wana Nabino pona info ou entanchi pona loto suki awa nous sommes bénis dite amen.